Yamboka, Kalev, John Numbi, Mokuntu, Nani, Defin Kahim. Namo yoko ba sécurité 4 lelo ba imba bando mabokonja mokonji Félix. Te, mokonji ko tanzela wala te. Nandenge nini? Tongo. Makambo ko sa ba sécurité 4 ba na sima bato batali makambo ya sécurité. Ba otana sima te, atambola te. Jola yema ele kanga ya watamba te te. Botika mosana na biso ba politicien. Biso toke mapono mbio ba kotuna bino motuna te. Botika bokonja ba politicien. Botika bokonja politicien ngobila koyoka ba sécurité 4 te. Soko bato ba weya yo motoko yanola. Epa inini moboko likunje lobite na tango ya kimia boye tumbeyali te état de siège te yo ko okatela bato ndelo epa ba kotambola pe batambola te. Makoki wana ngobila zonge pa. Pour délimiter une zone appelée des zones neutres. Adu yango wapi buki moboko likunji totie zone autorisée na zone non autorisée. Jusqu'à ce jour ce que Gentini a dit verbalement. Mobé Congo ya mabe. Les lois ça tient mobé Congo dans le cas ça. Il y a un arrêté. C'est juste un communiqué. On va donc gérer la vie des gens avec des communiqués. Les communiqués maintenant en force de loi sur la constitution. Mobé Congo, il y a mobé tout le monde qui a mboka miboko kei wapi. Yango na kobela mokonza mboka zate ayamba kwa kokata ikambo. Yali na momone toko mema. Na suka ya moboa koka Human Rights Watch, le régime de Kinshasa. Réduction des espaces de liberté, rétrécissement des espaces de bakotia ngona moto musuno moto mokonza mboka. Kumbauka diwa kusisi dinyeriko. Ndenge na sola kana bana état. Info 243, la référence de l'actualité. Très heureux de vous retrouver, mesdames et messieurs. Bonjour, bonsoir. Ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Lelo Tokomeka, Kosembola, la question d'actualité, encore une fois de plus. Na élu ya Lingwala, mon amboko honorable Mike Mukebai, na yende Tokomeka Kozongi la question ya actualité. Honorable Mike Mukebai, Mbote. Mbote, ndeko ngai. Alors, honorable Mike Mukebai, depuis balancer déjà vaccin, et ça dit Mikolo est belé. Alors, pourquoi est-ce que Ozeli Mikolo et les Kaebele pour vaccin lelo? Te nazeli te nazala ko bana ko kende oyebi makambo ko sala ebele obi na ko kenda lelo ke te na ko kenda lobi te lelo na bina ke na uti ko zwa mangwele na ngai ya corona pona ko lingwele yango sali nini ni be fait est-ce qu'il y a un effet secondaire te na uti sika sali atango ngata mibale na yawa na le moteke na ngai ya na likambote OK le ya OK le côté na du yango na zongi ya na ngambote. Et là, on a sepeli tant on a que na tuni pour na juli yango na jui mangolo ba bengi moderne na jui na clinique ngalema na tuni bango pour na kutaki bato ebele na kamwe na sepeli na ko mo ante ba kongomani ba ko nzwa mangolo ba okenda pende ebele tant na ko tuna babi na ngai na libandela ya mangwele ko pesa mangwele bazali ko nzwa ta bato zomi to mwambe na mokolo 8 à 10 personnes ba ko nzwa mangwele babi banda mokonzi mboka pe kende ko zwa mangwele bakomi ko zwa bato na mokolo moko ataka mibale 200 personnes ngai tango ba pesinga mangwele na ki moto ya tuku sambo na mitano 75e to ayaki 11 ka engo bate mokolo sila ba ko mali susu na kama mibale 200 yali malamu pona to mibatela. Le message à chef de l'État qui est important et à Kolobango c'est que Batobazo Mangolé toko yende nga sensibiliser qui te ndenga kende kuzwa po bato azayo zela tala kisanda kisa tango ala kisinda kisa tabi po tango alba mbali boso te mangolo mosusu wana ngana komo etiaki bato mo akuimaima balobi ye mo bateli banga kutu ye mo bateli ya mpate soki ye moko abange bongo biso mpate to kokenda bon yake ya jumangwele bana ba moni teye moko tata adui mangwele elongo na mama babi biso pe tokende eyalika moko ya malamu na kobenga bakongomani bakenda esu ebele ebele boike bakende kozwa mangwele mpona komibatela kobatela baninga kobatela mboka mpe mokili mobile sikoyo na ntango okobenga bongo oyo ozali motindami ya bana Kinshasa tango okobenga bongo est-ce que le structure ba condition nyonso ezali réunis pour nous permettre ba kinoa nyonso d'abord par rapport au nombre d'habitants ba kozala mangwele ya bisika nyonso ba pandi yango na lingwa mangwele ya na vijana l'hôpital ya pembe na ngaya mangwele ya mangwele comme bisika nyonso
toko senga ko benga nde ba kongomani bakende ko zoma ngwele na yebisi Jimmy Kalala na Eric Muya bokende ko zoma ngwele bako banga bako banga na bango ba bete encourage na bako banga bata no réaction na tozela ya ko zoma mibale mokolo ya le 26 octobre sanza moko awa na konzo mibale na banda te o tanga na konzo mibale na kuba bango bazo ya yambo. Alors très bien, donc il faut que mibate là coronavirus c'est ali réalité, donc soko monique ezali important parce qu'ils allaient obligation mais ils allaient ko ba recommandation au ba sali bato ko vaccin to ce que monique ils allaient pour na yo allaient na ba conviction na ngote ko yeba ko respecter ba mesures barrières pour na ko meka komi battre la pe ko battre la bato na yo mais ils allaient important ko mangolé nde ba recommander ngo. Moi, on aura Mike Mukebai, Tokenaï, Makambo Matali politique, le président de la République sorti médiatique naïe, na Mboka Bapaya, na États-Unis. Et ça dit que réaction est moins bango mingi, ah ouais, Kinshasa et pas moko apporta qui, toi Salaki a initié qui, Mobeko yo, ou benga qui pour na battre là, Mboka na biso to battre là, pour accès na présidence de la République démocratique du Congo. Moi, Mboka na Tiani à lobby. Problème yambo cannabis des années 1960 à l'élo bateau mingo ba diriger biso na tweet en gros plus vite supprimé bazali na problème moko ya capacité ya kotanga ba étude ya likolo makasi. Comment vous trouvez cette réaction? Bateau bakambi mboka bateau bakambi mboka banda mboka ezu bonso mitelelo soki te batanga ki kelasi mingi te basaki mosala ngona bateau bana ba bukti kaka ba professeur d'université basali na bango te lokolo yi kaka ba professeur oyebe pa na biso bato ba ko tia biso penza na bulu yeki professeur d'université engo batete yonde politicien madame pour tant aucun université au tanga mosa aux politicien te mosa politicien ya na kelasi batangisa ngo wali professeur d'université ozali docteur na physique. Autant de sa physique ou au Zamaye, et pour yango tangi yango te bakasa iko. Politique yali physique te. Yali makamosu. Ye moko o atangi kela se bele tamboli na ezali pe tamboli ya moto. O akokamba bato. Asali mobeko ya tengu, mobeko etengama. Mobeko ye moko asali. Mobeko ane ko senga te po batanga yango na assemblée provinciale. Esengeli ko bandana nuna ko simba mobeko likunzi. Ye moko wana moni yango te na maploma na ye bele ya yali na moboko ya ye nango na assemblée nationale e ko senga te pona ko tanga yango na assemblée nationale liboso esengeli ko simba mobeko likundi constitution kolongola bilo musu na constitution wana ya mona ki yango te ba kelati bele atangi bato ba ya ko disabiso ngonga kongo ya makambo ya pasi bele nga mobeko aso na telemela yango na ko zongela yango biko nyonso ako bango na telemela yango pona katumbi te na telemela mobeko apo ya lima be ekokabona mboka. Est-ce que problème mboka oyo ndeko na ngai moto wana otangi yanga yebi Kongo te avant na poto ali bambala na ye te ayawa aye kokota makambo politique ya Kongo ayebi yango te connaît pas le Congo profond ayebi ni citoyen ya Kongo te mboka oyo bato babomana pona nationalité pona bo Kongomani mboka oyo bato babomana pona nationalité te toye kokenda santiti toye koyokana te tosala boye totia boye na mboka likundi po bato babomana yesu te yo olingo okangola yango nyonso bato oyo bozonga bitumba oyebi te banya monenge bazwaka mandoki ya bato bakufaka Kongo aye makambo ebele kilikili atosi tokoki osisi yango etumbo to ali nango na beni tosi tokoki yango koluka c'est pas pour accès facile accès facile accès facile accès facile il voit pas $100,000 car ici les lecteurs na président de la République mobeko wana mobeko wa kobongo ba Kongomani mobeko wana yali na nzela moko na makanisa mokonzi mboka te mokonzi mboka obaki yango te banya mulenge bayi ba Kongomani sika mobeko wana ko tamba nzema mokonzi mboka nde toko bano boye ko pela moto kuna na Sud Kivu
bandeko bafuli basi basaki milulu baye ebele bayebisi Banyamulenge te ngomba wana ya Mulenge eyali ekolo te bobenga ngo Mulenge eyali ekolo te ali ngomba na biso bino bozonga na bana ese bandi ndongwa na kuna nkumu moko ya bokoko ya Banyamulenge babomi sikoyo ko bakisa mobeko ya ndengwa mbala liboso na mboka o banda tovanda totika kota bandeko na biso ba meti ko ba paya te totaka bango ko bandeko na biso ba Kongo ba meti to message to vai na bango po ngape na ba meti na liboto na ngai bandeko na ngai batata mwasi na ngai mbala liboso na Kongo ba meti ba pesi bango kombo demi Dakar ndambo mbala liboso na mobeko ya tiani wana ali malamu ba komi ko benga bango ba demi Dakar et comme so meti à l'équipe bato banyolisi mondela lekaki wana yali malamu makambo bongo alors yali malamu eloko wana eyaki mabe esengelaki kotelemela yango toali na likambo monene ya Banyamulenge tokosisa yango te mpe na likambo Banyamulenge na babu soko olobi te Banyamulenge baba bakongomani nde mokonzi ya mboka bato babeleli soko otuni bato tosala Banyamulenge nini bantu bakoyeba ntina te bakei na lisi toile te tosisa likambo Banyamulenge te bango bakei na lisi toile lokola bato afade na house te Banyamulenge bayaka koya Mobutu moto apesaka bango bokongomani ya liboke nationalité collective ezaka te bapesaka bokongomani ya liboke te na ndimi bino Banyamulenge bayaka na 1940 bayaka na 1920 moto ya moto akoya na lisi toile na sika ndenge tokobeta lisolo awa yo na ngai Mobutu apesaka Banyamulenge nationalité collective mboka na biso Congo ekomi na bonsomi na 1960 le Congo devient indépendant na mobeko lukundi na biso babi ya les droits des sols moto ya botami na Congo ayali na ndingisa ya kozwa bokongomani siko Banyamulenge bobetelaka lisolo yali Banyamulenge bayaka na 1920 to Banyamulenge babotami na Congo banda 1960 sikoyo te sima ya mibutu mibale après 20-30 ans tous les Banyamulenge o bayaka ya kalawana si bako mibange bakufa tokotika kaka Banyamulenge babotami na mabele na biso sika to memba bango po bango ba basu te makambo na société collective baba na botami na Congo wana to baba Kongomani tote mais c'est un problème o ezali ya ko luka ko résoudre ngo na maïle mingi que faire aujourd'hui il faut pour parler encore au solo là pour érotika on dirait un problème persistant na kati ya société na pesa ki makanisi nga mingi na lobaki te to sala te na mboka wana ya Molenge bikolo mosusu pe ya kovanda kuna to sala misala oyo sa te bikolo mosusu ya kovanda kuna na pesa kanda kisalo kwa lelo to tongi kilasi ya munene université ya munene na Molenge bana ya Congo Central bakota na kuna bana Equateur mambe bakota na tout moment tete tango bakovanda bakosangana na bafurilo na Banyamulenge na bana Congo Central na bana Kasai bakobota na kati na bango sima mibutu ko ya tukumisato Banyamulenge bazaswa liboke ya bango de bakanga biwate po eloko ali mabe te Banyamulenge bavandi be liboke ya bango baboyi komi kotisa na kati ba Congo mais dans tout le pays tant qu'il y a intégration et ça va que oya ko s'intégrer bango tant ba ko vanda liboke na bango ezali pas attitude à mabe sika okopesa bango olobi te mabe yali pa na bango et ali pe pas bako bato akamba mboka banda to to bonsomi po nani batike bango bavanda liboke sika bongo po ni basaka tete bapanzana bakenda bisika kilikili na kati ya mboka po baza liboke moko te to tiki bango kotika baye komesa te bavandi bakangami liboke sika moko bakondi tango komaka mikili ya France tango bakoyebisa yo intégration okomona te France akosala nyonso le pays est organisé pour que cette intégration devienne effective biso totikali kosala yango te mabe yali mpe epai ya biso mpe bakambi totiki bango batika liboke oyo babengaka kote français ghetto oyo ya bango makanisi be ya bango bakoma mwana lokola mboka yali te bango be na mboka ya bango ya liboke ya bango ya mboka parce que lelo ntango bafulani bakotongwa na bafuliro bakondongwa na bongo est-ce que Mulenge ezalaki quand il y a baréfugié to ezalaki esika kaka oyo moto aye kose retrouver ndeko na makambo wana nga nakotaka yango te banda bato banda koloba yango nzela ememaka biso yalaka te eloko nga nayebi te toali na liboke ya bato na Congo bauta epai mosusu mboka bapaya baye bavandi epai na biso basi basali mibu na mibu mokili yebi te bali bakongomani
Soko boy te wa Kongomani yela biso ya tokosala na bango nini. Bali bato koto na koto okotia bango na mutu ko no pesa bango na mboka nini kwa babango. Et senge sikoto te mayele pona koyeba kovandisa bango na bandeko bafulio na bandeko mosusu. Et on sait senge to sa yango. Sika yango mibu tuku motoba 60 ans. Et aga bikolo so banyamulele te bato bato mayele boko kozate na mboka na likambo moko ezaka mibu na mibu bozwela kango ya note. Et senge sika to zwela yango ya no. To kenda na bomoko bavanda na baninga na bango oya bikolo muso bali kuna. Okay. Travaillons pour la cohabitation pacifique. Est-ce que vous pensez qu'il est possible? Toi, bateau. Et là, on est une zambasée dans mon client, tout le ça. Cette rage, haine, entre bango. Et qu'aussi la malembe. Et elle est au côté de la mité, ma bateau. Le lenge moko est côté de la mité, ma bateau. Toko sala te bima. Ba vanda elongo. Et là, comme on sous moi, bateau, à Bomanaka, mon souper, et ça qui me bolait, hein. Si elle est qui coule dans votre tabac, va qu'on soit mieux que la mission. Vous qui gagnez? Et tu vois, mouvement racisme en Afrique du Sud. Ah, bah, il y a pas biso. C'est développé. Yango wana, tango tokosa la temboka eke ndali boso, et fulu kankite eke ndali boso, makamo soupe aussi là. Alors, parlons d'autre chose à présent. Honorable Mike Mukebai, Ozali Mokeli Mibeko, na Engumba ya Kinshasa. Ozali moto o ebobundi po na koya na état de droit to démocratie eya na ba marche na ba activité depuis beaucoup de temps. Les autres tango komona bongo ba yi opposition tant ba ko proposer date na bango à chaque fois ba ko boya date na bango ba ko repousser ba komi ko sa manœuvre ko to pekisa bango ba marcher et pas ba yi autorité à ville à Kinshasa lobi olele kimbuta lelongo bila yo komona ona boni e ko sa nga pasa motema na mosu na koya komi tout na tine tumba biso ezaki nini te tobundaki mpona ya wana te tobundaki mpona mboka ya mibeko mpona mboka ya mibeko ya biso te mboka ya mibeko ya bakongomani banso na bapara nyonso bavandi na mboka na biso oyo bakovanda na nzela ya mibeko tobundaki mpona wana mobeko yali moko yango wana moko wana ezali lolenge moko na bakongomani banso na bapaya banso bavandi na Kongo. Et yali malamu te na leli na kozongela yango batikani fayulu na mozito na ba oya bango batambola mokonzi mboka otolo bango na mikile ba paipa azaki te yali moto ya demokrasia te ya kosa te demokrasia ekenda liboso boni mokonzi mboka ba boye misabi obo kosa na mboka nzela mosusu yali malamu te et c'est ba yi te tout le balembe na kolela otuni so bali ebe babanzaki ta lelo kan luka ezaka be mboka ya fayo nani akoti kuna te mboso citoyen mboso monite asali bato kuna lo moto monaki yango te citoyen banga yali toyena demokrasia toyena demokrasia bakongomani bato akokata makambo nyonso na maponi citoyen mboso akoti kan luka te obenga le wa vraiment na Zaire babengaka ye bongo citoyen mboso ngai asepeli na bwakeli bana kan luka na bikumba ukadi waku sisili nyeriko ndenge na solo ya bana eta bana moto ya kwangu ozi habiti ya kawana na lobiti mais yo babikola bakoyebisa bana ya kwanuka te oyo ya bino soko azali na lituka lisango na bino ekozika te oyo ya bango mboso ali na lituka lisango na bango ya bana kwangu ekozika te akotalaka yango nayebisaki bana ya eta omoni te mboso akoti kuna totikani bato batambo eloko na komi kobanga bokonzi ya Kabila evandaki mabe ekambamaki na bao babengaka basekirokate bato batali bokenge ya mboka Kalev John Numbi Mukuntu nani Defin Kahini na moyo kwa basekirokate leo balimba bandomi mabokonzi ya mokonzi Felix te mokonzi okota nzela wala te na ndenge nini makambo akosala basekirokate bana na nsima bato batali makambo ya sécurité bango tona sima te atambola te jola ye maele kanga ya watamba te botika mosala na biso ba politicien biso toke mapono bino bakotuna bino motuna te bokovanda kuna na bandako na bino ya misala biso batokende non selon vous il y a bato ya sécurité ba sécurocrate ba homme fort du monde tolingi yango te botika bokonzi na ba politicien bakalev ya lelo botika bokonzi na ba politicien botika bokonzi ya politicien ngobila koyoka ba sécurocrate te
soko bato ba weya yo motoko yanola et pas inini moboko likunje lobite na tango ya kimia boye tumbeyani te état de siège te yo ko okatela bato ndelo et pas ba kotambola pe batambola te makoki wana ngobila zonge pa pour délimiter une zone appelée des zones neutres adu yango wapi buki moboko likunji et ngo bato comme na kisasa mibale kisasa pas mosusu liberté publique biso pas la liberté publique totale et là bitumba to te yo kana bisa awa liberté publique ndengoli so comme la tangu ndenge mosusu pas bato ba kotaka ba manifestation politique et bon manifestation citoyenne ba na tangu so ba tambola te pona mai ko bimate l'autre bimate et ce n'est pas le tangu ba ya te na po matete ba pousser l'échanger et bon ba tamboli ba na libaso bango ba tambola ba ko bana bango tambola na lingwa mibeko lolenge mon côté na kati ngumba kisasa ewuti wapi moboko li kunje lobite o etali liberté publique okoko simba yango te oko simba yango be na tango ya exception na tango ya état de siège pe oko simba yango lolenge ba komeli yango na kati ya mibeko jandiko bi ko simba yango na lolenge ni nani apesi yeni bisawana pe lelo abengi bato ya faden abina bango te bokotisa lisusu kosenga mosusu ya kotambola na ndenge totie zone autorisée na zone non autorisée jusqu'à ce jour ce que Jantini a dit verbalement mobeko yango ya mabe lelo asati mobeko yango na lokasa il y a un arrêté c'est juste un communiqué on va donc gérer la vie des gens avec des communiqués les communiqués maintenant en force de loi sur la constitution mobeko yango betumba tobindaki ya mboka mibeko kei wapi yango na kobela mokonzi ya mboka zate aya mbako ya kokata likambo yali na momone toko mema na suka ya moboya koyoka Human Rights Watch le régime de Kinshasa réduction des espaces de liberté rétrécissement des espaces de bakotia ngona moto mosusu moto mokonzi ya mboka yali malamu te to yali na tina na yango te mais lelo ezali kobanga ke Fayulu ayi na bato ebele na chango to ezali nini en fait tango ndeko to yali na politique moto na moto ana bato na ye makambo ekatamaka na maponomo union sacrée bo banga Fayulu bato to tchaka na balabala bango te nde basaka te oleka mokonzi bato basaka to oleka mokonzi ay ba kongomani on ba musu ba ka pe na balabala te des millions de gens au babé na autant français la majorité silencieuse na moni tili ya kobanga Fayulu te batika ni Fayulu atambo majorité silencieuse on a peu mingi pe ba accorder pe crédit na batu misusu pe ya opposition parce que l'opposition a une compassion parfois ya bato oyo o bavana akime ba otala nabi me golia ba ko yango nabi na yo esengeli tokeba na misala oyo ekosala ta opposition comme mwana mawa loko otangi likambo ya lama ekolia bakongomani soki keika boye te bayoki te mpo balongo yango bakongomani bapesa biso etumbu likambo ya mboka mibeko état de droit manifestation publique bakongomani bakolanda yango pembeni bakosakana nango te mpo tobundelaka yango mibu na mibu bakufela yango bakopesa biso etumbu soki tosakani tosala te ete opposition ekoma mwana mawa biso moko touti opposition toyebi ndenge opposant asalaka opposant ayaka bato bakotala te ntango bato bakotala te adioti yo lindaka asi ayebi te yo bombi kibota na nsima ntango adioti yo lindaka ntango yo kobimisa kibota mpo bamba ye kamera babeti opposant kibota alali makila ebimi bana bakobetaka baopposant okoyoka oyo bakosala oyo Fayulu akosepela nango omote moko wana ayaki ye moko akofilme filme po alakisa te mboka ya mabe yoki te communiqué ya fade no babimisi oyo bimai mokolo ya yambo lobi yoka te babandi yango l'heure est grave la démocratie est en péril au moins biloko opposant lingaka la démocratie est en péril te akosi te mpo bakopekisa ya tambola ye alingi ndenge wana bopekisaka ye esaka makelele libanda mboka bayokaka emona lokwa bato bakobanga ye totikani ye atambola tikani Fayulu atambola toana mposa esu te na bokonzi ya Félix
bokonzi ya nyonso ake makila ya mwana mboka etanga mwana mboka akufa na lisasi mpo akende kotambola na balabala esalamaka esu te toa na mposa na yango te bomema biso na ngambo wana te bomema biso na ngambo wana te te makila ya kongomani etangi mpo ayaki kotombola mongongo na ya sepe na likambo te. Alors, tokei na angle mususu, moi la mboka honorable Mike Mukebai, ezali lelo en ce qui concerne gestion ya ville ya Kinshasa. Ezali pasi mingi, c'est vrai. Nayebi ke batu mingi babi déjà yo tamba le bango ezali ka pour au tumba gentini. Gouverneur ya ville. Mais cette fois-ci, ezali responsabilité à bino. Bayi ba kilimibeko. Makambo o etali bato kofuta ndako na Kinshasa. Pourquoi est préoccupé par bino? Ndeko tokenda na malembe. Bato mosu bamonaka te ngana na likambo. O towela kangana ngobila te. Ba mosu songo bila tai malamu moto alingaka ye mingi. Yande Mukebai. Natali sake benzela. Oyo malamu apona bana Kinshasa. Pona bokunja inyo sake. Pona kopesa mokunja mboka bila. Na saka ikamosuti. Ko bate tala Kinshasa makelele loki. Mindule ko betama. Bana bakolala te awa na sima awa toana nganda moko ko yango nteke na nteke sénatrice Ida kolonganda wana makelele na sima ya nganda nteke na nteke eloko nini ya monene ya yona l'hôpital ya bana l'hôpital pédiatrique de Kalembe so na bisingo bela bongo na sai mabe tisiko ngobana ngai makambo etali ndako garantie locative biso bakeli mibeko eli kamala biso bakeli mibeko te mobeko yali oyo lobi te pona kofuta ndako garantie locative ya Isanza Misato. Et sendeli sikoyo bakokamba Kinshasa gouvernement provincial. Batelemela yango. Balandaka yango soko moto abuki mobeko amba pesi etumbo. Mobeko yali. Et ça va ele ko kimbuta. Et likambo sikate. Makambo bele komona Kinshasa kotomba mbinga mibeko yali. Et yali bakokamba mboka bakotama kamosusu bakotama pasi bana Kinshasa te. Mobeko wana eyali. Sikandako ekomi pasi na kofutela. Ekomi pasi na kofutela pour nini? Pour la garantie locative. Moto bafuta kaye kama misato dola na suka sanza. $300. Ako ko ndako ya $80. So afuti ndako na $80. Moi $220 etikali. Akoliati ata akolia malamu te. Donc on peut très cher. Sikoyo $80. Babi garantie 10 mois. Moto bafuta kaye $300. Pour ça les konzo. Épargne il y a $800 au ça sans abonné. Moto na mongo ya kofuta ndako ekokoka. Kasi ya garantie. Oh ya garantie. Et comme le quoi libala. A côté makambo ya Daniel Mba ote. Libala ndenge za Kinshasa. Elenge bafuta kaye $300 $400. Akoko bala elenge mwasi bavandi na $400 na bango bakosala bomo na bango malamu. Akei na libota basengi ye liste. Po eloko bato yebaka te. D'autres yali pembeni. Mais liste ya ba bien. Pour la moi moto c'est mon beko wana le liste te. Liste wana nde bomaka bato. Ba c'est liste bo liste c'est $3000. Ah, oza pour revoir yango ba. Comment non malembe. Liste c'est $3000. Moto ba futa $400. Pour akokisa liste il y a $3000. Et c'est là c'est konzo ba sans abonné. Mon bon tu as ko senga liste ya $3000. Yé moko passe ya Kinshasa yebi yango. Yé moko so mwana mobali ngoko no bala azata likuta ko pesa ete. Yo moko tambo kinde ko tambo ko batena sa liste ya moke. Et ko oyo moto alingi kozwa. Et ali pete pona kozwa. Kasi katikati bati eloko mo ekomi prohibitif. Payer un loyer de $80 possible pour celui qui touche $300, mais la garantie locative de 10 mois devient prohibitive. C'est marié pour un jeune qui touche $400 et partager ces $400 avec sa femme pour fonder leur foyer, possible. Mais liste à $3000, ça devient prohibitif. Makambo sous-soli, makambo mibe côté. Nettoya liste. Et ali ne vende. Moralité. Et vende. Bien mon babote au moins te passe ali na mboka. Mbongo na kosenga. Na kosesa mwana nga kenda libala tote. Honorable Makito Sokoli anglais na mbongo. Est-ce que mwana mbope okangi na ndako kosenga mbongo ebele? Ole sakaye soute. Akoma pesa kele côté. Bavera ba. Ozo se pela vanda bena ndako. Police ne ona ne kokite.
oko sunga moi parce que lelo bana ebele mabala samedi ezaka samedi dimanche plus mabala mais lelo comme samedi dimanche plus ba fête ba mariage vraiment mingi te comme ba fête ba anniversaire mariage comme moke vraiment rapide on na ba quartier comme moke na Kinshasa. Est-ce que makambo nyonso lobi wana ezali moko ya ba cause ko sala bana ba rotula na tango yo zolo ba te pile mbongo ba benga ngoni moga ko beta bana Kisasa ba kongomani bilenge ba kono ba ndenge moga ko beta batwa ba benga ngo bongo moga mbao ya Daniete mbao ya mpiaka mbao eza na bana Kisasa babala bongo misala alite ba misala lifuta malonga ta ko beta pile bo akobete yango wapi na makambo babakisi isusu kosenga liste mulai na liste liste ngambo et comment va faire part muto ba la tinde de faire part na si na mona moboti akosenga liste asengi laptop avec des caractéristiques précises asengi laptop pour la nini pour na mwana atangaka na université informatique tala non c'est ça c'est vrai un problème. Est-ce que ezali dupe na social na biso pas na mboka na biso pas yali makasi na mboka yango ekomo to koyanga na yango te to kokuta Congo mibu na mibu batonga yango te mboka yali ya komwangana nyonso to bandeli yango na libungu tulu na zéro pas yali bakongomani bakonyokama biso bato to kosala bula matai nde to kobika mwa moke lifuta biso to ali nango okolia moto ko tondi bakongomani mosusu akolia mokoko lia lipa makasi nde na mai po mai malamu nango bakotuna ga na suka sanza na suka sanza pe mai eza na pasi na ebisika mo super mai ite na suka sanza ngo pe futati okoko futa tu pasi penza ali bato ba defaka lipa moto ade lipa oya kolia moto ba futa na fin semaine akofuta lipa bafuta na pokwa te mais wana koya jimi tema wamona ngata pasi yali bilenge bakonyoka mapasi yali ngala kenemba moso akotama kama lotiliki na lingwa bilenge babisika bita moso na biso moso to lamuki na tongo to bandi masolo te pokwa lokwa totanga kelasi te pasi yali sengeli to silisa yango ya ko kanisa nga bia bilenge sacré siko bakovanda ndeni bavanda batie esika matolo lokwa biso pe tantoki bilenge to kosala yango to kovanda esika ya nzete mwa na balabala ite mwa malili boye sikoyo soko mo ye okenda boye bino bozonga ka boye te na tombo bovandi ngambo boye mo ye na katikati na nzanga boye na sa nzete awa mo okenda boye bino bozonga nga bolanda ka malili biso na yo kwa mzeto obenga ngo IBTP yo sala IBTP te siti banda tongo tipoko alors lelo yo moko beaucoup sentir boyebi ozali conscient tant que le baron c'est que yebi en la réalité na parce que yebani ba tunyo ozali moko ya ba député tout moko ba politicien ozala na kati ya population vivre na bango. Est-ce que vous rendez compte na poids wana ba union soit union sacrée siko en tant que structure yote en tant que structure makambo wana bato ba mosusu ba na pasi wana motema bango te na kati na biso union sacrée mabe union sacrée ali lingomba oyo bato bayaki banso ya motindo yango esenge mokonzi mboka atalisa nzela na loboko ya mobali ya kosakana te tala makambo so ekosama lokola ministre ya sport obimisi mbongo otindi na epai ya sanduku ya Fekofa na banki IGF atuni Fekofa osenga ye mbongo na sengaki te ovanda ta nyete okasoni to ko chamono mbongo ya bula matali etambula kanze ya mibeko soko obimika na mibeko wana eya moyibi okoloba nga na liembo ngote olie yango to bimisi yango pani po bato otindeli basengaki yote ego bato tie mbongo wana pembeni babosa na yango ebongo kala mingi to yoka cholilo ekei soko lobi bo ete atie mono kwa bengi yango achanema oyo alingete abaki soko bandi yoka achanema manipulation oyo balinga ngate moto wana kombo na ye moyibi okinde alingete alobango mobumo bimbeleki lelo na ye koyoka yango lisusu lobi na landaki yango abi mobali oyo azaki na solo makambo aloba bamosu balingi te mboka ke liboso bakoyoka motema pasi te mboka ebonga bango banginda te bakoma na mbongo te ndenge elaki nene kwa kabila bakoyoka yango pasi oki
bako oke bato kabila zuwa bango bazaki malamu jwa na ondengo lengi lokwa likambo wana oyo Serge Konda ko sa akotia nango pe monoko batuni fe kofa yo koya ko ba IGF motalobi na IGF atuni fe kofa mbongo wana bosengi te engo bato be pe na kati na biso bana posa ya mbongo wana te engo bato be na kati na biso bana bolingo ya Kongo te esengeli kofungola bango banso miso yango tokoloba mboka mibeko po mboka mibeko ekofiakola bato banso na oyo akati enyo sake na ya libanda fiakola ye oyoka ngai alors tango okoloba makambo ya koyiba mbongo d'abord bravo félicitations na IGF mosala kosala oyoki ematisi mwa kita na mboka na biso ematisi kita makasi mbongo emati tozalaki na 300 millions de dollars na DGI DGDA DGRAD lelo oyo pene na 600 millions na sanza oyo naokai tosi tokomi na 800 millions lokola nano sanza esili te mosala ya IGF eyali malamu mingi kasi alingi etalelaki abi wana mosaba kosala na oyo etali mobilisation de recette moyimbi mosusu yali oyo alingi etali kosenga te bakondi ya barégi bango moko mpe balanda yango moyibi oyo yali na minoration de recette oyo basali ya DGI ya DGDA ya DGRAD bango moko bakitisaka bampako po mpako lokwa bakatela yango mondelo te eyaka basololaka appréciation bakokitisa bafuti na se bango bazwi likolo esengeli bareji misato wana basala etumba wana oyo bamoni tafutisi mpako ya kokitisa mingi bapesi etumbu makasi po ebongwana tokozwa esu mbongo ebele yango wana lelo oyo moi tokomi na budget ya 10 milliards tokokisa pe 10 milliards yango mais siko bato mingi bakokamwa ntango okoloba komatisa mbongo kosala nini mais situation sociale impact sur barevenu wana ezala na kati ya ndeko esalamaka te lelo na lobi eyali eloko mbongo ekoti te mbongo wana ebandi mpe ya kokota ya malonga sika ekomona na tala na sani mobimba ata na eteni ya sani eyali lelo mba moko na lobi te lokola sika misolo emati ntango misolo emati tokosala politique yango wana sikoyo lokola budget yango ekoya engo batele makambo etali social mbongo ekobakisama makambo etali hôpital bakelasi yango oyoki balakisi bakotomboka bakobakisa mamba mosusu mwa mbongo na mbongo wana eyali te te emati be lelo mpe kaka eboti mbuma ye mbambo na sani ya bato tokena mo pasi na biso pasi na biso nakoyanoba pasi na biso ya nini babi le développement est un processus cumulatif kobonga ya mboka eyali eloko batongaka lokola étage ekomata mabe na biso banda tozwa bonsomi depuis invente le Congo n'a jamais été construit libaku mabe tobeti na mokonzi Félix yango ntango oyebi likambo ya mpiodi oyoki te gouvernement akobengisa mpiodi ebele ekouta Namibia ekoyawa mpiodi ekoya kasi eloko moko kaka nakobanga nakotuna bantoma awa mpiodi ekoya boyebe epai kokotia yango le stockage c'est un problème mpo gouvernement aza na bachambre fois de te koteka yango ndeni sengeli mayele wana boteka yango eloko mosusu toyali na bateki ya mpiodi ntango gouvernement okoma osala mosala koteka mpiodi oyo yali mosala gouvernement te ekoya kobebisa nkita ya mboka te ça ne va pas avoir des effets pervers sur l'économie étant donné que nous sommes dans une économie libérale bateki mpiodi wana ata bakotia moto makasi yango okisa ta te soko tobebisi mosala na bango gouvernement kosala mosala nyonso ye moko te ya bateki mpiodi wana nous devons voir tous ces paramètres kasi eyano yali mpiodi ekoya etikali mituna wana kotuna soki bakoyoka ngai bayeba koluka biyano na yango eya tete mpiodi wana ekomi sungamo mpiodi epoli mpo bakolo bachambre froide oyo bango bateki oyo bagosisi bakolinga kotia biloko bulama te epa na bango te mpo boye koboma mobongo na bango yango wana gouvernement ayeba kolengela nyonso wana. Alors moko ya pasi ya population o nga moko na monaki constat na salaki retard kozonga na butu okuti surtout na magasin le général Kasongo bavure policière et kosalima mingi au lobby et avant lobby na illustration dans la image ba beti moi na mwasi moko à perdre connaissance na mobali na e ba beti comme pas possible pour bazonga ga retard ba kosenga bango 500 francs. Est-ce que Bino Bayi Kinshasa ba député provinciaux
bokoki kosala likambo te to kotala te mpona makambo etali eyali likambo biso toyeleka kosala ezali kosala nde mibeko eyali likambo ya Sylvano Kasongo mpulushi soko asali mbeba apesani etumu biloko beye tomona kawa na barezo biloko biso tokobengisa ye te biso tokobengisa ye te assemblée provinciale aya makoki te tokobengisa ministre provincial plutôt intérieur c'est ce que je oki ngai ndeko na ngai parce que ye azali na compétence akosolana ndenge nalobi na yo ndeko na ngai bilili ebeye tomona na bareseau sociaux osomona babi te moto wana bapesi etumu omona mpulushi mpenza kwiti mpe mboka ya mboka moko yebaka te yaso mboka lolenge nini mboka nyonso oyo ekotambola bapekisaka moto atambola na kwiti na baba te soki akwiti oyo bakangi ozwi etumu epai na biso moto akwiti akolongwa na kwiti nde akotambola akomona ngo mpe eloko ya esengo akoya kolakisa baninga te ye awuti omela ye eloko ya lokumu ye aza na mbongo ameli okoyoka ngai okomona mpe mpulushi na kwiti balakisi na bareseau sociaux bakoluka ye te elobi bapesa etumu nga moko mosu mpulushi moko ayaki awa ayaki otika mokanda na nsima abungi aya kobeta epai na ngai nafongo aboye solo ya masango ekomepa mpulushi na moi na mondoki na maboko batindi ye mpe aya kosala mosala mokonzi na ayoki solo masanga te oyo ngai ebeti nga na zolo lokola likambo yali wana ya likambo ya Sylvano Kasongo kobelela Sylvano Kasongo ayeba kosala mosala. Merci. Tokomi na suka édition na biso mais avant tokoma na suka tolobela makomi oyo Kolwezi 13 mai 1978 deuxième guerre du Shaba oyo komami epai ya mwana mboka Baengela Mbombo liboso ya koba yango nalingi nazonga na likambo moko ya biso Union Sacrée nayoki te ndeko Jean Richet Busa azolinga afundi meda kanko yali malamu te yokozukisa biso pota kati na biso ya Union Sacrée nakosenga Busa atika likambo wana po lelo so bakangi meda ekoza esengo te na bandeko mosu ya Union Sacrée ekoma sika bandeko mosu babundisaka Busa mpo na pasi oyo akopesa bango na motema yango nakoyebisa ye eyali malamu te ndeko Busa tomba tikani eloko wana kozokisa na poto to kozokisa na Union Sacrée eyali malamu te na banza takoyoka ngai mpe akotika eloko wana atika pene yango mpe kozokisa baninga bapota baninga bakotika yango bongo te te ekoma etumba moko ya malamu te ekoza esengo te nakopesa ye toli wana awa nano makambo ebebi te awa yali buku oyo colonel Roger Mbombo akomi buku oyo bi makambo ya bitumba ya Shaba etumba ya mibale deuxième guerre du Shaba awa colonel Mbombo akolakisa te makambo mokonzi ya mboka Félix akolela lelo ebanda kala moyibi ya mbongo na mampinga koyiba biloko bampulushi koteka mandoki ebanda eleko ya Mobutu na buku oyo kasi eloko mosusu ya motu ele na buku oyo alobeli makambo oyo babenga procès de terroriste na tanga Mobutu bakanga bakonzi ya mampinga likambo tina te babi te bayeba kosa bokonzi ya Mobutu basambisa bango na lombango bakatela bango kati na bango 14 bakatela bango bobo oloko aliwa pe baboma bango bato ya baboma bango na makambo ezanga tina akolela mpo na bandeko na ye wana sima ya koboma bato wana bamosu bazwaka boloko mibu tuku mibale 20 ans bamosu 10 ans kuja kubanza oyo ali tata ya Jacques Matanda bao bayebi li citoyen sima baye kosala eloko babengi opération enveloppe bilenge 35 ans 40 ans officier supérieur atangi kelasi mingi na poto po ozali ekolo boy po ali ekolo songolo pakala babengi yango opération enveloppe ovandi bo babengi yo bapesi yo lokasa boy balongoli yo na mpinga retraite anticipée batinda bato ebele bongo na retraite anticipée na colonel Roger Mbombo yango lelo colonel Roger Mbombo akolele pa mokonzi ya mboka te eloko ya liboso bazongisa procès des terroristes po tosokola bato wana na lisitoile nous les réhabilitons kozongisa bango na lokumu te bakoselaka bango makambo oyo ya mibale oyo balongolaka bango na nko na mampinga koyeba pe kofuta bango koyeba pe kotombola bango lelo okonele Roger Mbombo ali na mibu tuku mwambe na moko 81 asi akoli aluka moko mibale misato ya bango bana bomoi po likambo wana esalama
mbela na nga na mokonzi ya mboka yango wana na kosenga yango makasi na mokonzi ya mboka. Voilà, ces livres ils qu'on retrouver na je crois centre de recherche sur le en fait édition et édité yango bon en fait je ne sais pas na bana te bakomi yango awa édition c'est yango bakomi ate nga miso awa na mona te nga miso esika wana pe na mona te moi pasi voilà c'est ça miso malamu te. Centre de recherche sur le mentalité et Dieu Monia. Voilà, beaucoup Zango sur avenue Ituri, Kinshasa Gombe numéro 9. Donc, Wanande Borozoa, livre Oyo, Oezali, colonel Roger Mbombe. Déjà, il faut aussi la promotion et à Kotanga pour na Congo Manipé, balingi Kota, histoire na biso parfois ba miso ba komarango, mais Kotanga et pas ba to miso ba zorata ya ko. Oezali ka ba lokumu. Ya mboka na biso. Ningi mboka na biso ba komakate, Oezali po monate, mampinga na biso na bato. Ya talo. Moto mampinga komita buku monene. Monene bon. Koka mo. Et ali malamu pona bana bayi bali citoyen. Tokozala Congo ya monene. Soko toyali ba kongomani o ba yebili citoyen na bango. Eloko ezali na tina na besu mokonzi ya mboka po ayeba kokumba etumba oyo ya kozongisa na lokumu bato oyo bokonzi ya mabuto bomaka na lokuta. Voilà, Tokom Nasuka, je fais également c'est la félicitation ou na mwana mongo ya sika scientifiquement parlant au Botami, donc félicitations honorable Francis Kalombo na ouvrage na Moro Pasali procédé d'élaboration de constitution en République démocratique du Congo. Moi nuance moko entre le juridisme na baï politique na kati ya Congo. Liba et makanisi vous avez kokyo za nini? Na tangi buku yango te na ko bandinga ko pesa makanisi te tango na ko tanga yango. Voilà, c'est promotion c'est important. Merci mesdames et messieurs, ça n'est fini pour cette édition. Merci de l'avoir suivi. Merci honorable Mike Mukeba pour votre disponibilité. Moi, Mboka Jimmy Kalala avec Yoana de l'autre côté pour la biso peso ito bungi moi moké à assurer biso barrière. Merci na Junior pour la prise de vue. Tokuta une prochainement pour une édition Moussoso d'ici là. Portez-vous bien. Au revoir. C'était Info 243, la référence de l'actualité.